Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe aotomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, bamaladi kidikidi. Bonsoir, raison dépendre na RK ozolanda émission oyo kimia na Nzambe pe bolingo na ye ezala partage na biso nyonso tolandaka émission ya Malolo. Tika Nzambe alola abomba yo, abatela yo, alongisa yo na bitumba nyonso etelemi liboso, olonga okende mosika, omona bakoko ba oyo baozela échec ezala partage na yo, échec wana ezonga na ngambo na bango na kombo na Yesu Masiya. Commente kuna, aime, like, like video soki osepeli na émission, otindeli ndeko na yo. Ntango yo osepeli nango, otutami na esika moko boye, tindela mpe mutu atutama na esika. Ntango naoloba bo like kuna, parce que ntango bozo like esanga mpe ba bien. Kuna bamona ke émission oyo bato baosepela nango, bato baosepela nango, bato bazo commente. Parce que ntango otali oboyi ko aimer, bato bamonaka ke kuna internet emonaka kaka mokolo YouTube amona ah Seka oloba makambo moko ezanga ntina mpo bato bazo aime na bango te, bato baokoma na bango te. Yango mona insistaka to commenter, to aime, to partager ezalaka mpo na bongo. Ntango otali osepeli okommente kuna. En tout cas vraiment lelo naza naye koloba nini, naye koloba eloko nayoka yango trop mpo ba jeune fille. Soki olingi mobali akabelaka fo opesa nzoto yaya. Sikoyo yo mpe oza oza no vierge te. Banda ba oyo banda obima na bango akabeli yo combien de fois? Siko eloko akabeli yo ti lelo oza ndako ya libala, oza ndako na bino, oza pa na bino. Obima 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 oye na ndako atie moto ya Thomson na ngai ngai omeli mpe supu olali. Siko combien de personnes deja obimi na bango bakabeli yo nini? Bomengo nini bapesi yo? Eloko ya malamu mobali akokabela mwasi yaka libala. Mobali fo apesa fo apesa yo fo amona nzoto na yo mama na ngai yaya oyebi rapport soso eza lien moko bisika makambo ebele ebandaka ozo peche contre propre corps na yo eza lisumu yo moko oyebi ke rapport soso avant mariage eza lisumu osala yango aposeka nzambe bolimbiso amoteya mabe Ntango oyebi ke likambo eza mabe ma ozosala yango ozosumuka, kokanisa te nde osenga Nzambe bolimbisi, Nzambe olimbisi yo. Malamu oyeba te. Omoni soki oyebi eloko wana te, osengi bolimbisi, Nzambe olimbisi yo. Mais oyebi ke eloko na osala ozomeka Nzambe, ozomeka Nzambe yaya. Rapport ce soit pas de mariage. Totala nano tozwi Bible nano eh, mpo na yo loko ozokeka na Bible, nga mpe nazwi Bible nano nakangi yango. Nayebisa yo sikoyo physiquement esala nini? Physiquement eza mabe, eza mabe pourquoi? Yo ozobima na mobali wana kwanga nde eza monene. Elobi te kende ozobima ne obala yo. Hein? Aobala yo te, kwanga nde eza monene. Sikoyo atiki yo. Nzambe mawa. Aye kotindela mobali. Mobali aye kobala yo aza kwanga mokie. Yebisa ngai. Deja omesanaki na kwanga monene ezokota ntina liboke ezomata yo na matrice. Omesanaki na oyo wana. Sikoyo oyo okutana na ye kwanga nde eza mokie. Abali yo mpe atie yo na ndako. E misusu ntango bozali bana omelo baboma mama boma mama bamondongo banini kuna balimbiyoso balimbiyoso babiloko nini ana aomela mpo osepela ayebi ke oza moto ya nzoto mingi aomela mpe mpo akomisa yo siko en réalité aza ne bongo te atio na ndako ntango atio na ndako kwanga na ye eza nango mokie mama na ngai yo mesanaka na kwanga bateke ya monene wana kwanga ntesa omesana na kwanga ntesa sikoyo kokutana kwanga bakongo oza moke mama osa ndeni osa ndeni deja omesanaka ya kotuta matrice omoni bisika ozala satisfaire te na libala ozala satisfaire te omoni eloko ozosala toke spirituellement. Ntango osangani na ndoki okomi ndoki. Ntango osangani na nzoto bosangani bino mibale. Nanu bobalani te mais bozosangana nzoto mais bobalana libala na bino ezala bloqué. Soki olingi obalana na facilité boza na mobali bozo prepare ensemble bokanga nano makolo. Mama kanga pe makolo omesani kwanga omesani sosa mutakala trop ya wilki ye ya mupanzi ye ya nini ye oza expert oza expert sikoyo expert yango combien de personnes deya babali yo yaya rapport sexuel eza malamu te avant mariage eza kitoko te diable akozala na facilité osala n'importe quoi na nzoto na yo akozala na facilité osala n'importe quoi nayebi mibali ebele basali 5 ans ya, ya kifiansai na ayebi nzoto ya mwasi ne te ayebi nzoto ya mwasi na ye te ngai nayebi ye ngai nasala 3 ans Nasala 3 ans na mobali ata libele na nga mona te asimba te abala nga ndeni ahonora nga ndeni ya koleka mobali na nga aza parfaite te aza moto mpe ya masumu msu mpe asumukaka na ye mpe parfaite ayaka nzambe akoka ye ndeni alinga ye nga ndeni sikoyo yo mpo kabela mwasi mpo pesa nzoto non Mwasi ozolinga okabela yo po pese apesi po kabele fo apesa nzoto awuta obima na papi wata awuta obima na bato ba science occulte aotikelo nini na nzoto aotikelo botutu aotikelo botutu mama yo mpe oza mwasi mpo oyebake mobali analingaka ofo ayeba no nzoto mpo niki nzoto makasi boye olingi pite pourquoi Yo kuna pe na eglise batia nzembo nga na mataka likolo ya kiti na eglise omata likolo ya kiti kuna pe ozomata likolo ya mbetu osala eloko nini te nde makambo ezo freine makambo ezokende te makambo eza bloke oluka bandoki wapi combien de personnes obimi na bango eh? combien de personnes obimi na bango okomi deya na 11e oya makasi eh? Oa makasi olinga nzoto yo mwana mwasi mobali na abali yo te combien de personnes bayebi deya mutakala na yo combien de personnes bayebi mutakalisation na yo kado nini na malongo oki epesa mobali na ndako nzoto deja epoli yo nano obali te kado nini na malonga oyo olongoli mpe nzoto mobali olongoli bilamba mobali atie wow atali pomme eyesaka ti libumu libumu kilo libumu makasi yo nano obali te libumu elembi ekwei deja nano obali te bapomme ekiti mitu ekiti na se nano obali te kuna ekomi mai mai afrique du sud ekomi mai mai mpo na nini yo nano obali te babeto na nsima ye babeto liboso me nano obali te soki opesa mobali no nini Cadeau nini opesa mobali na yo? Eh? Cadeau nini opesa mobali na yo? Mibali mpe aza ta na posa te ayeba ayeba etat d'âme ya mwasi. Yango bozowumela te en tout cas bo excuse nga naza na ndaku bana bakolela taka nde bana baosala makelele wana. Eh les enfants light Restez calme là. Bino bana français. Oh, Claudia. Gune. Naza na ndako en tout cas bo excuse ngai. Yo nano obali te mama. Mibali pe oza na mibali misusu baza basenzi ya balimbisa nga mpenza mibali bolimbisa ngai noka bino kele mwasi oyebi te abimeli na famille nini awuti wapi olingi ye kaka lelo ta nde liboko bande oleka na libele ta liboko nde bande boyebi ye te oke mpe kuna na hotel yo mpe monoko bofungoli mpo noko eh, bozala nkele Libele wana Andras asimba afibaki yango. Nani kuna afibaki? Nani kuna afibaki? Yo boye kofiba. Apres na ndako oke kofiba ya mwasi no. Tende ozomemela mwasi no cancer. Ezwa ye te na kombo na Yesu. Po ya eza innocente. Boyoka pe kele. Ake kuna alie balie na Dubai. Munoko alie banie. Oyebi ye te. Ale ye wana kuna na hotel wande olia ye mbango wande osala batire langa auti kolia baniekele berk jésus tozokufa vent tosala bosoto eh? Rapport oyo eza na secret moko na kati. Oza na facilité bondoki elata yo, botutu elata yo. Non, tozelaka mpe libala. Ba couple ebele bazobalana deja bayebanaki. Deja bayebanaki. Yo mpo oza na ndako obalaki mwasi aza vierge. Comment okoki kotortire mwasi na yo boye? Okomi kotortire moninga obalaki ayebaki abateli virginité na ye mpo na yo. Wa moteya mabe. Tanda akoma oregrete soki ayebaki. Fala sala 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 na ye. MC mpo alinga akutana na yo te. Mais abatelaki mpo akutana na yo. Ta moko makambo moko bongo osali na ndako. Kitoko te. Kitoko te. Rapport ezo protéger. Ntango non bobalani te, rapport eprotegeaka. Non bokomi nzoto moko te. Ntango bozosambela, Nzambe akoyanola bino. Tokanga mpe mitema ba fiancé. Biso toyebi ke boa ba fiancé, mais bino moko boyebi ke bokoma deya ba marié. Bino mbale boa ba marié, mais biso toyebi ke boa ba fiancé. Tala confusion. Ta bisika bomema biso na kati ya confusion. Mais kota no kaka ti. Kota no kaka. Lelo tokoma obalana mpe na bazemi, ba voile ebele ezobalama na bazemi. Ba pasteur ya kala boza wapi? Ba pasteur ya kala obanda kobalisa basi no bayebani te. Oyo avant bobalisa mwasi faki kosala test. Eza pe fier na yo, Nzambe akobakisela yo makambo ebele likolo pa pasteur tozongela. Totika kobalisa bana, totika kobalisa basi na bazemi na sa ba voile, eya kitoko te. Ba pasteur ya kala wana, ba pasteur ya lelo bakomi ba mafia. Soki aya simbi so 100 dollars oke kuna ko pamboli ye kitoko te. Kitoko te. Tango bazoya malongi, bazoya ba bazoya kozwa ba conseil. Ba, somba ba kirate papa, ba pasteur. Mama sombelo ba kirate. Il faut ozala na mwasi na na diaconesse na yo papa. Tango aye boanda na milangi na eglise. Ake kuna ake na diaconesse na toilette. Asali pipi na ye ale. Diaconesse asali nini? Azwi akirati wana te bo teste bino moko. Soki zemi eza te opamboli, soki eza te bopambola te. Hein? Soki zemi eza te bopambola te. Akende. Ake asumuki kuna asali lisumu asali ekobo alingaki kobomba wana sa voi nabalaki nabali atomboli mpe liboko yo obalaki basentaki yo omaske yango na libala ya kitoko te. En tout cas to s'abonner, to aimer, to partager ba commentaires, ba critiques eza très important. Napesi mbote ba pasteur na nga nyonso. Na ba pasteur na nga, pasteur Nestor Mumwenga, papa Gaspard Bwanda, papa Joël Amisi, maman Anite Zien, ba mbote na bino yango wana. Bye bye.